Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Moto moko kaka alinga ngai ya solo c'est Sila Bisalu Beckham. Est-ce que bébé andani na mams? Est-ce que bébé andani na mams? Mams alingaka bébé. Est-ce que bébé andani na mams? Bakumisi ye makasi eh? Na ba artiste tout comédien ndenge amoni mpo atangi so atie tout na biso na bino na kati na biso namoni plus moto alingaka ye eza me ngai nayebisi kaka est ce que yo mpo banoni Soki eko kosimba kisi fallait ntango nazalaki pa son excellence première dame mama Olive Lembe, mama Kabila, nani anasimba kisi mpo na mérite place wana. Bato ebele bakokela papa bali motema likuna nde bakenda pa momoni bato mpe bakoyebele motema likuna. Biso baartiste, eloko moko erataka biso te. So babi likambo soki eza mpe vrai, mpo baartiste tozobota makambo du jour au jour. Bokeba bata théâtre, nakebisi bino na komba tata mwana mpe molimo santo, nakebisi bino lisusu. Motu so akomi na niveau oyo ndenge bebi azolobela, nde namoni wana bebe oloba nayebeli bebi na oloba ebele boye te, nde nayebeli colère avec colère, avec regret, et puis bokobelisa moninga ti abeli mpe estomac. Nakolela tika bobundisi nga mpa mama Olive, natikela bino. Mais ntango comédien so azobela, aevitaka bacomédien. Comédien so abela, aevitaka bacomédien, po makambo te eyaka kaka oyo bacomédien mo basali ye boye. Oyo paraîtrait que Dina nazotonga Sila. Eza lokuta wana, voix Dinana te. Eza lokuta wana, voix Dinana te. Voix Dinana yaka bongo te. Babenga ye la douce pam, voix ne yaka douce. Salaka théâtre. Oui, tovanda na joie mpe pa Dinana. Voix Dinana yaka bongo te. Eza ye te, achange voix te, eza ye te. Non, oyo bato bakomi oteka bavoice ya bato wana ya lokuta, aotonga bango mpo azwa nini? Ah, bango alaki voyage nanga États-Unis. Dinana eske azalaka nanu orgueilleuse? Yebisanga, sika azalaka orgueilleuse mpo koloba nga nakokende na États-Unis, oki nakende nga na États-Unis nanga? Non, wana lokuta ya nango, lokuta, eza lokuta. Bacréer yango, babebisa motema Sila te, babebisa motema Dina. Mama Jebela olandi ye te, soutenir ye te, amona te effort moko. Ntango akenda kofinga kuna, azali na nani? Ntango akofinga kuna, ozalaki na nani? Baka nyonso biso nalobi na yo, papa, ntango oke kofinga, ntango okoki kofinga, ozali na biso te. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectant le normes. Une seule adresse, au numéro 1000 sur la route de Matadi, commune de Ngaliema. À Matonge, la magie d'organiser un mariage de rêve s'appelle Exodus. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes ya chaîne na biso Congo Liziba TV. Bozalaka vraiment ebele partout dans le monde, olanda ba émission na biso, toyeba yango à travers ba commentaire na bino mpe baappel na bino, esalaka biso toujours ba bien. Merci na oyo azalaka toujours na nsima caméra, azalaka toujours fur moulin mpona kocertifier bino bandako à travers ba belle image oyo botalaka na chaîne na biso. Jonathan Dario derrière la caméra, pourquoi pas Leke Chupa na mobali ya pembe. Merci na bino nyonso baabonné ya Congo Liziba, bamama boya kitoko wapi, nalingaka bino mingi parce que bacommentaire ebele ezalaka ya bamama, bapapa mpe nalingaka bino parce que esala bino mpe biso mobulu. Merci na mama Jackie de Cologne, grand pote mère na kati ya Allemagne wana. Grand pote mère aza kaka moko, mama Jackie de Cologne. Bambote ebele na Koka fils, bon séjour na yo kuna. Merci na ye moko Amédée Masudi Rams, bon séjour mpe na niveau ya États-Unis wana. Pourquoi pas napesa un grand merci na bino nyonso bolingaka Diego les Mignons, ndeko na bino Diego les Mignons mpe nalingaka bino mingi tellement ya trop. On va parler, l'actualité nous oblige. Bino nyonso boyebi ke actualité a na Congo Liziba erataka te. Soki tolobela actualité, tosali yango vraiment baépisode mpona éclaircir bino qu'est-ce qui se passe, eloko nini mpena esali makambo ebima boye na kati. À travers bainvité na biso, tozala toujours na esengo koyamba bango. Naza na ye vraiment Dudu Supu, oyo wapi asepesa bino bandako, surtout baanalyse na ye vraiment esalaka bino toujours babien. Tokosolola na ye vraiment surtout bamakambo tout eza na kati ya internet. Va parler beaucoup de choses. Bacomédien tolingani te, pourquoi? Toyebaki bapropos à travers travers ndeko na biso mwasi Baby ayi bazo combattre ye. Ye baza comédien, toyeba mpe pourquoi bazopesa ndeko na bango mwasi main forte te mpona mosala asalaka, mais ye bacombattre ye nde alobaki na badire na ye. Puis tokolobela mpe makambo ya Miraesa oyo wapi atikaki biso na niveau ya kote ya Angola. Tomoni nde bacomédien makambo yango ezokende nisi ezokende te. Toza na ye mpe Doudou Supu, tokomeka kosolola yango. Et puis surtout likambo affaire audio, est-ce que c'est vrai, est-ce que montage, tokomeka mpe kosolola yango, pourquoi seulement makambo kotongani ezalaka na kati ya monde na biso bacomédien. Et puis on va clôturer na makambo mosusu botinda, baquestion botinda yanga, tokopose na ye. Soki Jonathan Dar aza même langage na nga, afongolanga vraiment plateau na ngai, nayamba ye, président Doudou Supu. Bonjour président. Ouais, bonjour papa. Bonne santé, président. Ouais, santé eza bien, debo ya kitoko. Voilà, eza toujours un réel plaisir ya koyamba na kati ya émission na ngai Mozindo. Ah, vraiment tokotaka na profondeur. Le président, question moko de curiosité vraiment, omona kolinga mama na biso fort, tiaki na bastatut, loba vraiment babiloko mabe mpona ye. Bato babaka tu trouves une bonne femme, trouve le bonheur, ye mpenza oza parmi, hein. Ouais, nazwa mwasi na nga na carré au bon moment et à une bon endroit, un bon, une bon endroit. Ah, donc nazwa ye mpena place ya bien et puis na moment moko mpena il fallait moment favorable. Donc Flore Supu, mwasi ya pembe, là où repose le cœur de Doudou Supu. Vraiment Flore Supu, bambo te sikoza. Vraiment le président, faut tokota na baactualité. Mes condoléances, première fois nazwa oyo, faut profiter mpe na souhaiter yango. Oza comédien, tobimisaki Miraesa, est ce que ogarde basouvenir ya Miraesa? Ouais, na garde basouvenir, basouvenir bon, nakoloba ebele te. So na bi ebele seke nabuki lokuta. Basouvenir ebele, ebele, ebele. Donc nazwa chance ya kotravaille na Miraesa na film moko tosalaka epai ya Alpha Bokole. Alpha Bokole, napesi ye mbote place azali, honorable Alpha Bokole. Tozwaka pièce moko na sous région, tozalaka na Pauvre Monderi, Ursile Peshanga, Black Line, la Diva, tozalaka na bango, tozalaka na bavie de loin, tozalaka mo bato ebele. Tournaka na ba, comment il s'appelle, ba Miki Bokole. Donc totournaka bato ba Modero, Modero, totokani Mayambu, mon père, totournaka bato ebele. Donc basérie wana mpena oyo banda kofuta wana mpena, donc danze tourna na Miraesa wana. Azalaki bien, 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 azalaki kanda so asiliki jete. Donc voilà. Mais lelo tomona liwa na ye, asalaki émission moko na Lekechu oyo wapi elekaki mpe na kati ya chaîne na biso. Bapropos atenaka et les gens babaka yango. Lelo matanga na ye, bacomédien, on dirait vraiment moi nde toyokaka so comédien akufi, mwa mwa nguma mo ezalaka lokwa eza te. Nde maloba ndenge moko erattrape to ndenge nini? Je ne pense pas. Olandaki bavideo wana? Nalandaki, mais je ne pense pas, je ne pense pas. Maloba alobaki wana, pourquoi biso baartiste comédien tolingaka vérité te? So moto alobi vérité, oyini ye. So moto alobi vérité, obokozwa ye na bafilme, ozomona. Donc biso ezalaka bongo, artiste comédien alingaka vérité te, alingaka mpe te, alingaka moto alobele vérité na TV boye te. Donc c'est ça. Donc ok, motu ntango aloba vérité, azoti se défouler. Donc azopesa mpe conseil: so ozalaka bongo, tika. So ozalaka mpe bongo te, omeka mpe kokóma bongo te. Donc voilà. Voilà, mais lelo tozomona mwa lisolo ezobetama susu mpena te, makambo matanga na ye, parce que famille na ye baza na mposa vraiment ye okondama awa, mais ye de son vivant abayike alingaki Kongo te, onde baogardele poison, parce que ida koyokonde awa eza bien. Mais eza bien, a congolaise, a congolaise. Donc même si tu peux changer de nationalité, mais makila wana ça reste. Oko changer de nationalité, mais makila ochange te. Et biso baartiste et comédien, on a jugé bon ya kozongisa ye congolais. Donc tokunda ye na mboka na ye. Donc c'est notre préférence. Autant mosusu ya préféré kuna, mais biso topréféré azonga boye, famille nemona ye pour une dernière fois, barendre dernier hommage. Biso mpe tokotika te Miraisa akufa kuna, mpo kokota Angola eza je te. So ezali na Congo Brazzaville, toyenga tokende po Congo Brazzaville epesa biso opportunité kokende kuna, mais Angola kokota yango yaka mpasi. Donc tolingaki eya boye mpo tokunda avec honneur, to rendre dernier hommage po azomérité, parce que tu es une grande star. Même si ase déplaçaki, même si alobaki bongo, akoloba bongo pourquoi? Parce que biso baartiste, période mo tokoma okoka na bambasu, tokoma otia na bapoison, nazoyi biso vérité. Donc azoki tokotia na bapoison banini, yango alobaki avomi ngo bakunda ngawa. Ezalaka mpe c'est choquant omonake baninga bazokufa paa pamba mosika na ngolo ozoyoka sango a perdre combien ba être cher na yo bazali ba artiste comédien oyo akufa ye na mbaso oyo asalaki boye ntango mosusu moko na bango akufaka na aida miraesa raison pour laquelle ntango mosusu miraesa aloba bongo. Donc c'est ça, il faut tosalaka analyse to baka te eza mpona non, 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 non. Ntango toloba bapropos atenaki to se comprendre ya na biloko mosusu eyaka choquant, moto akoloba yango, akoloba yango parce que eye aire wana kanda ebimisa makambo ebele. Même soki moto aya na nzala, oyoki moto so aza na nzala akomaka mawa, mais soki ale akomi na esengo. Yango wemba abaki moto so aza na nzala akoluka bilei, soki ale atondi, bilei ekomi eloko pamba. Mosu akoloba: "Ah, nani alongwa te, azalaka na pouvoir po alie." Mais ntango azali na nzala akomoloba n'importe quoi. Donc ezaka ndenge mona colère, colère ntango eyaka elobisaka makambo ebele. Donc tolongola babiloko wana parce que soki moto akufi, baanalyse ekoma ebele, bavideo ya kala ekoma obima. Donc miso video ya 5 ans, ocomprendre. Mais mindele, mindele motu soko mobeta bale lelo makasi, babimisa video na 5 ans da bandaka oyo biso babimisaka ya mabe. Donc c'est ça. Mais lelo koyoka liwa na ye eza parmi bazobake non, amami na ye nde moto abetaki mosinzo nde memi na liwa, memi Nenete. Nayebi te, oyoki mpe lisolo yango? Azala mpe na Angola, alingaki mobali ya Mira Esa. Aya mpe comédien kuna na Angola, aza meilleur ami ya Mira Esa. Nayebi foto namoni kaka ntango makambo ntango Mira Esa akufi, oyoki lisolo yango ke abetaki mosinzo nde memi Mira Esa na liwa. Nayebi foto ezolekana elongi wana, namoni yango, oyebi yango? Mon photo Nanette, mon photo. Namoni mon photo, ouais, mon photo a travaillé mpe pas José de Londres, Standard, Standard, groupe Standard a travaillé wana. Oyebi amitié na bango na Mira Esa? Te, nayebi amitié na bango na Mira Esa te. Mira Esa akendaka Angola avant, bananette movoto baye okende après. Donc bakoyamba ye parce que aza artiste et comédienne et en plus congolaise, donc il faut bayambe. Donc nde ezalaka na mboka mopaya, ata tobeta na kara awa na mboka mopaya, mboka mopaya, pardon, tokutana na aide yo, donc mpe place akolala en attendant se débrouiller. Donc soki bato balobi apetaki ye mosinzo, bango bazalaka kuna, biso tozalaka awa ndeti makambo Angola biso toyeba te. Donc il faut totuna bato ya Bangola parce que baartiste comédien mosusu baza kuna. Ça peut être vrai, ça peut être faux. Po motu mosusu akoka choc te, motu mosusu akoka choc te. Bokoyebisa likambo mamo apike crise, akufi. Mundele asala avion, eloko monene ya kilo ekendaka bakilomètre, emata likolo, bakoka kobongisa koréparer mosisa AVC te. Mundele akoka koréparer mosisa AVC te. Basalamaka, asala telefone, yo oza awa, ngai naa na Alaska, tozosolola. Me mosisa AVC akokaka kobongisa yango te. Azosala robot, azokoma oloba, azosala machine oyo ezomema biloko ebele, robot azoyoka, robot azoloba, mais akoka koréparer mosisa AVC te. Ozo comprendre? Donc ntango mosusu eloko moko esalaki choc. Nabi te que c'est vrai, nabi mpe te que c'est faux, mais ça reste à vérifier. Donc on peut pas tenir rigueur mpe na mutu ntango mosusu azali innocente. Odéfendre te. Badéfendre te. Bapasteur na biso ebele awa balekaka na bateva ebele awa, balamusa te. Aloba, aloba ta liloba suka. Tosengi te balamusa ye mpo awumela esu na mokili te. Tosengi alamusaka Mira Yesa, ayebisa biso vérité. Corps ezoya te avec kota cinquantenaire, baya te, baya kolamusa, balamusa ye. Moto bakisi bona boye. Il y a aucun pasteur vrai awa, aza te. Depuis nabotama ntina komi boye, ntina komi na ndenge, année prochaine okotisa cinquantenaire, année prochaine 50 ans, nazoyebisa yo, 50 ans, nanu namona pasteur alamusi moto akufi te, nanu te. Ya mpo na yo, so omoni pasteur olobi moto akufi nde vrai? Vrai pasteur te. Yesu abali kosala miracle oyo eleki nga, donc olamusa mpe bato bakufa te. Yesu na alamusa ye, yebisanga, Yesu na alamusa ye, mais Yesu alamusa bato na alamusa Yesu, miracle eza mystère ya Nzambe, tu comprends? C'est comme ça. Balamusa biso ka Mira Yesa juste un petit moment, ayebisa biso kaka nakufi mpona boye. Oyebika bino na bino bacomédien obeta na mosinzo. Mosinzo nga nga. Basa baninga biso, président avo bala ozalaki somo président. Nga te, nga tika alinga mwasi bato te na rien, rien. Mutu ta obima alobaka Eduda alinga mwasi nanga, rien. Me nga balinga, nga balinga na bango, nga balinga na bango, mais mekanda te ye mpo ozongisa. Non, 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 non. Non. Non, le passé. Hein. Donc eza moto na motu tokomi à la croisée des chemins. Deux chemins. Totanga yango ti. On a un enfant au bout d'une route trouva tout à coup deux chemins. Fallait-il prendre à gauche ou à droite? Donc okomi à la croisée des chemins, babeti na mosinzo osepeli nde na ye. Ok, na il y a pas de problème. Je reste tel que je suis. À moins que Nzambe alongolaka pema. Moto aza grand prêtre na mokili oyo Nzambe. Ye moto akolongola pema. Akozongisa ngo te. Mais mutu mosusu ta moto akokabelo 500 millions de dollars bakopesa opema te. Akopesa opema te. C'est comme ça. Mais ntango alongoli yo pema, atikali ngambo na Nzambe, mpo Nzambe moto apesa opema. C'est comme ça. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. On est juste entrée émission na biso, il fallait que tout le bango parce que za moto ba travailler na ye témoignage awa. Le président Bodi Boulot théâtre ma nyonso et qui est bien. Ouais, ezokende très bien. Cinéma qui amona de Doudou Sou. Ezokende très bien. Donc tosala Nzambe, donc nga na Nzambe to na contrat moko ya makasi. Ya makasi vraiment. Donc nga na mvuluzi. Donc tata Simoki mbangu. Makambo pene ezotambola pena donc comme il se doit. Donc c'est comme ça. Et président, depuis cela groupe surtout benga pe baninga na yo pe bayo ko intégrer surtout ma zone zingi mais Non, nabenga mutu moko na film oyo banda Liberté Bobila. Tozalani na groupe Sans Souci, biso tose Ah, Liberté, oui. tosala siko les anciens. Ok. Les anciens na biso nde nabengaki ye misiko na film oyo toobanda, donc aniati mabe. Donc voilà. Voilà, président, faut totuna yo parce que il faut te mais totuna yo parce que vous avez comédien. Na comme ça na ngambu na bino so yabi comédien, faut totuna yango parce que ça va bien tout vraiment éclaircissement. Nabi que Jonathan Dario so toza même na machine ya tina biso élément oyo tozoma tout juste après. Nakolela tika bobundisi nga mpa mama Olive, natikela bino nyonso ya ngai. Bobundisaka kaka nalinga mobali boye boye kobeta mosinzo, basala makambo ya libala. Nakomi prêt ya makambo ya libala na nga. Botungisi nga, botika nga, nalembi, botika nga. Motu moko kaka alinga ngai ya solo, Cécile Bisalu Beka. Bokeba bata théâtre, nakebisi bino na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Nakebisi bino lisusu, soki ndeti nde botambusi réputation na ngai na liboma, après avoir kozala liboma, nani akoassume charge na ngai ya kokende hôpital? Soki eko kosimba kisi, fallait ntango nazalaki pa Son Excellence Première Dame Mama Olive Lembe, Mama Kabila, nani anasimba kisi mpona mérité place wana? Voilà, TV za radio te, président Doudou Soupu, nayebi ke tomoni image biso nyonso ensemble ya Baby. Un mot d'abord, surtout na bapropos d'abord ya Baby avant to analyser, surtout parce que bapropos eza vraiment choquant. Bacomédien bolingi jeune sœur na biso te, bozocombattre ye. Nayebi te, nyonso wana parce que akendaki mpa mama Olive to nyonso wana parce que nayebi te eloni okoloba. Ouais, merci. Nalandi Bebi, namona ye kala, namona ye kala. Mbote place azali, namona ye mpena kala, ça fait très longtemps, beaucoup d'années. Nayebaka Bebi epai ya Fiston Nzuki Nzau Batista, mon ami. Namonaka ye na groupe Figure de Star. Tonga mpe naka moto ya Figure de Star, Tshotshotso mboka na yo. Namonaka ye kuna apresta mpe na bafilm, ayaka mpe comme actrice, tout ça. Kokende pa ya Bebe epa ya mama Olive, nayebi yango te, nayebi te, nayebi te. Donc ki akende epa mama Olive, azalaka na mama Olive, je ne sais pas. Nayebi ata mosusu ndenge mama Olive abengisa baartiste, ye pa akenda. Donc nayebi te, mais ndenge alobi wana ke bolinganga te, boyoki yanga likuna nde nde nalobaki ya Miraisa, ça peut être vrai, ça peut être faux. Ozomona ye moto alobi ya bapropos ya be, ye moto alobi abi bolinganga te. Moto so akomi na niveau oyo akomi olobela oyo, c'est que ça n'est trop. Yango mpe tokotele no mwa ndambwa, ça n'est trop. Biso mpe baartiste toya mitema mabe, tolinga omona moninga abonga te. So abonga, asimbi kisi, aza pembe na mama Olive, asimbi kisi. Bon, mama Olive asambelaka yo na kisi wana, eske esimba mama Olive? Ozomona moto alobi boyokelanga motema likunya. Bato ebele bayokela papa motema likunya nde bakenda pa mama Olive. Bato mpe bakoyebele motema likunya. Biso baartiste, eloko moko erataka biso te. So babi likambo soki eza mpe vrai, po baartiste tozobota makambo du jour au jour, tobotama lokwa mayebo, tobotama makambo lokwa mayebo. Ta mosusu bayokela mpe motema likunya. Motu so akomi na niveau oyo ndenge Bebi azolobela nde namoni wana Bebi aloba, nayebeli Bebi na oloba ebele boye te. Nde nayebi Avec colère, avec avec colère, regret. avec regret, et puis bokobelisa moninga te, abeli mpe estomac. Soki eza bongo, eza mabe. Soki eza bongo, eza mabe. Olingaka ye te, alingaka motu moko, motu moko alingaka de vrai, eza Sila. Ye nayoki abi alingaka Mams. Mams nde alingaka ye nde. Mams nde alingaka. Alingaka ye na bacomédie tout. Donc Mams nde alingaka be. Alingaka be de vrai. Est ce que bebe ando alinga Mams? Mams alingaka bebe. Est ce que bebe ando alinga Mams? Po ndeko banda olinga o, est ce que ozali koyebaki alingaka yo? Est ce que yo mpo banda kolinge? Bakumisi ye makasi ye abi na baartiste tout comédien, ndenge amoni po atangi so atie tout na biso. Na bino na kati. Na biso namoni plus moto alingaka ye eza de vrai. De vrai. Bamosusu balingaki, mais de vrai te. Moto alingaki de vrai, ye ye moto alobi, ye moto alobi. Me nga na oyebisi kaka, est ce que yo mpo banda olingi, yo mpo olingaki? C'est ça ma question. Mais bino botambusi, nayebi te, yo te, bacomédie. Quand on parle de comédie, biso Nyonso botambusi esango babeyi liboma, ozalaki yango liboma te, osali yango analyse, oyeki mama liboma te avant nano asala. Non, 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 ozonga sikoyo, nayebi kutu te, je te dis. Bolandana te. Nga nalandaka na nga te. Nga nakota internet mpo betisanga libaku, nakota pena trop te mpo betisanga libaku. Nde alobi bayesinga bapanzi esango abeyi liboma, nayebi yango te, nayebi yango kutu te. J'apprends ça kaka ntango namoni nga nde olakisi nga image. Nayebi te. Nga so nayoka eloko wana, nga mpe na nga luka na bebi, qu'est-ce qui se passe? Mais ntango comédien so azobela, aevitaka bacomédien. Comédien so abela, aevitaka bacomédien, po makambo te eyaka oyo bacomédien mo basali ebo. Ozomona basérie moko boye, Lisala Ngomba mpe ya Sonam aobela, papa Koba kotale atikele 10 $. Ta papa Koba akei na nsima nde Lisala akufi. Baloba nini? Papa Koba moto abomai. Comprendre yango. Comédien so azobela, akoma kobanga, aza na motema oya kotaloma, azobanga, azobanga. Ozomona, mais ozobanga po ani? Toza na bonzambe te. Obanga po ani? Zala sûr na yo. Maloba na biso yango ezobénir biso, yango ezomaudire biso. Mwaka nake kuna boye, na nsima esalami mpe nde naokende boye. Ndeko na nga so nakuta ye nde ntango naozonga boye, ifo abika. Tozalaka nango te, mais ntango oke kuna, okosambela Nzambe ndenge natiki ndeko na nga, ozobanga obi Nzambe so nake na mosa motema oloba wana, ozosambela monoko na motema oloba so nake, par exemple, makambo so ekoya mabe. Mais ebele bakotaka église, basambelaka te. Akeka mpo bamoni dimanche église mpe pasteur amona ngai azorepasse mpe azoluka courant. Mais zonga na ndako, motu mabe, motu mabe, motu so bakolalisa bato nzala maki église akepa ti offrande. Et président, bato ebele baréagir par rapport ya réaction ndeko na biso Bebi. Bazolobaki nde eza surménage parce que nde mama Olive atika ye, eza baretour wana. Nayebi te, yo kolobaki. Depuis mama Olive atika ye, ça fait combien d'années? Un temps. Un temps, un temps seulement, un temps. Depuis mama Olive atika, je ne sais pas ntango azalaka na mama Olive na nde bakabwani, nde bakabwani, mama Olive atika ye ndenge alobi wana, ça fait combien de temps? Et pourquoi elle n'avait pas eu le surménage pendant ce temps-là? Kaka sikoyo, tout ça n'a pas banaliste. Yango nalobi, bacraquer par rapport ya quoi? Pendant tout ce temps, mponi acraquer te, yango acraquer sikoyo? Pourquoi bato balingi bilobela? Pourquoi bato balingi bilobela? Ça fait combien de temps depuis mama Olive atika ye? Ndenge alobi wana, pour apprendre bazali na mama Olive, moi je ne savais pas. Pendant ce temps, pendant tout ce temps, moi c'est comme si nayoka lisolo ke nga nayoka nsango loko ezali fake news, ke mama Olive azwaka bebi. Nayoka nsango loko eza lokuta, makambo eza lokuta. Et après ayotika bebi, eza ça date, ewumeli. Pourquoi kaka lelo nde asala surmenage? Sena lisolo mpe toyoka lisolo libala ke mama Olive azolaki ye mobali Toyokaki. Moto azwi Toyokaki. Wana. Toyokaki, toyokaki. Pendant tout ce temps wana, Ariashu abala, makambo wana eyokanaka te, eyokanaka sikoyo. Pendant ce temps là, est ce que pendant ce temps là, est ce que Bebi azalaka na mama Olive? Ntango Ariashu bandokende bavoyage na bamama Olive, Bebi azalaka na mama Olive? Non, to se comprendre. Totika kokosela bato makambo. Et puis maman Olive, c'est une grande dame. On ne peut pas kobotaka botaka bamakambo pamba pamba. Quand même. Mais excusez-moi, tout le monde, maman Olive akotika baby poani. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Ntango azwaka ye nayebaka te. Ntango batika ye nayebanaka te. Makambo mpe eleka kuna, je ne sais pas. Moi, je m'occupe de mes affaires, de ma famille, de ma belle femme. Mais aux artistes, il faut s'occuper mpe na oyo etali bacollègue. Bacollègue oyo wapi? Nga collègue olingaka nga te, nga mpe na olingo te. Nga collègue olingaka nga te, ya na bato mosusu balingaka nga te, nga mpe na olingo te. Ebi na owemba, yo bengaka nga te, nga nabenga yo, nga nde malanda. Peut-être omona okodeye yo affrontaka baninga. Nga na affrontaka babatista, bamaster na nga, na affrontaka bango. Dernièrement toyo tozalaka na nani, petit na nga nani ya Nzambe na tozali na Raïs, tozali na Chapelet, tozali na nani ya Jorvi, to tozalaka na Bandal. Sky in the sky, bapeti baono vie tovandi na yo lelo. Yango nalobi petit na ngai, moto mosusu okimaki na mosika te. Neti nga bayebisanga bozala baimpoli, me nakamwe nde tovandi. Babi vie to bayebisa biso ozalaka boye, me tokamwe, c'est ça. Oyoki bayebisaka bango mpe. Nga mpe bayebisaka nga mpe eyaka ndenge moko, je sais comme ça. Yo nde bayebisaka bango. Donc toprépare mo eloko moko boye, eloko moko boye fe simba, ayefe simba mpena do danze. Tosolaki mpena, donc tosolaki de 11h jusqu'à 19h, tosolaki mpena, tozali na Bandal. Donc première fois nakoma Bandal ti heure wana. Pour passer à autre chose, en bref, nini okoloba na leki na yo nesi na mosala baby, surtout na propos na kogénéraliser bacomédien nyonso wana, bolingaka nga te, moto alingaka kaka mambo ya sila, est ce que eza kobota mpe baguerre te? Nini okoloba na etake mokolo d'abord na monde ya théâtre? Baby, tu sais que je t'aime beaucoup, je t'apprécie aussi. Eloko na kosenga na yo, oyo olobi yani ekoki ekoti na matoi ya bato, ekoti na matoi ya banyama te, ya bato, ekoti bango jusqu'à ce que mpona elakisa oke ekoti na matoi ya bato. Na émission ya Leketu, babenga mpona makambo émission ya Leketu ya GT etalamaka jusqu'au fin fin du monde. Kuna nga moto abenganga na Australie, moso abenganga na Nouvelle-Zélande po ayebisanga landinga epa Leketu, ekoti na matoi ya bato. Reste tranquille maman, garde silence et l'Éternel combattra pour toi. Soki bato balobaka mabe na yo, bango mo baomona, laisse tomber. Oyo olobi ekoki koloba no lisusu te. Merci. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Nayebi ke message vraiment ya mbiaka ekomela vraiment bien binabi ke batindela ye à travers émission na biso Mosindo, vraiment ekomela ye. Oyo olobi ekoki tomoki ya biso lanti mesera na suka, mais faut totuna parce que makambo eleka na ye na internet, toyambi ye ne faut toprofite totuna ye. Eza Dudu, oyebaki ke mama biso epela azalaki na Makala? Nakomi na Makala. Azalaki na Makala oyo ya prison. Na prison, nayokaki yango, na nayebi te so ezali vrai. Ezalaki vrai, asalaki une semaine na Makala. Asala nini? Ekamusaka komi bokoyeba makambo eleka na bacollègue na bino te. Eloko nga journaliste, so aza problème, tokoyebaki journaliste azalaki problème boye, mpo toza na cope na biso, tosalaka yango. Oyo abilisi mama epela ancien, yo ancien na théâtre, aza Makala, oyo oyebaki nde? Oyeba ndeni? Yo te. Nani osignale nga? Basoda prison ayesangaki collègue na bino akoti, nayebaki te. Me naye koyoka kaka babi abimaki mpo namona foto moko boye na Facebook, batie Epela na Shakakulu. Namonaki yango, Epela mpona akende ye prison, babi akende ye prison. Nayesaki mwasa collègue na bino mpe. Nakanisa te. Mwasa, parce que insulte na émission asalaki vis-à-vis ya makambo esepasaki wana. Esepasaki nini? Esepasaki nini? Kasi yo olingi makambo ya Epela, yo moto olobi yango te. Alobaki nini? Vincent yango ya nini? Selon mwasi ya artiste Sophie de Loin, ke mama biso Epela afingaki ye par rapport ya pit bona boblo nyonso wana elekaki wana, par rapport ya macouple privé ya bango ya Vie de Loin. Nani pit? Mwasi ya Vie de Loin. Pit na nini? Une femme mariée, pit na nini? Oyoki tose poser ma question. Pit asali nini? Awa mobali Vie de Loin bongo asali nini sikoyo? Yango mwasi akanisaki abimi ti esili te. Nayebaka so ozala courant, parce que ntango abimi, ntango ya bimi, nakomana, ntango ya bimi adéploye comportement na bino bacomédien. Mama biso epela olandi ye te, soutenir ye te, amona te effort moko. Ntango akenda kofinga kuna azali na nani? Ntango akofinga kuna ozalaki na nani? Bakangi biso biso, nalobi na yo papa, ntango oke kofinga, ntango oke kofinga ozali na biso te. Natuni question, yo olanda émission afinga? Olanda yango te? Afinga te, azali na biso pembeni. Natuni question, azalaki na biso pembeni? Otiti, ntango akenda kofinga wana, azalaki na biso baartiste comédien mosusu pembeni? Omona biso na émission? Siko papa, dis-moi, so bakangi yo mais na pasi, ntango ozofinga, tu ne savais pas que lobi nango ezala ndenge mosusu kofinga butu. Moi, je ne passe pas ici, pardon, je ne passe pas l'émission pour injurer les gens. Na respectaka personnalité ya bato. Nakovanda te mama na noloba abatiste kutu boye, nani Jorvi kutu boye. Non papa, combien de personnes batala biso? Bana baotala biso, bana bakoma na batelefone, baotala tala supu afingi. Eza mpo kitisanga. Quand tu passes ofingi mwasi ya moninga, mwasi wana moto akangisi oyo vide na moto akangisi te, mwasi moto akangisi ndenge Cindy alinga akangisa la fille, l'autre la, la fille là, ezali Kofi moto akangisa te, ezali Cindy. Yango nalobi ndeti mwasi ezali moto akangi ye. Ntango odeplore biso baartiste, botika koloba biso baartiste comédien, bino baartiste comédien boyo olandanga, tolanda yo kofinga biso, tolanda. Nga naosala émission, est ce que na contacte baartiste ke naosala émission? Na contacte bango te. Donc c'est ça, mutu mpe so asala émission na ye, ba abwaki mutu mo boye, mutu alatindele mbongo, asika kopesa baartiste nyonso. Ah, c'est ça, c'est ça le problème. Non, président, mpona olukaka la paix, fallait pas oloba bongo, je sais pas. Totikaka kogénéraliser les artistes. Toza na bacatégorie, bacatégorie ya baartiste. Ya baartiste mosusu baresponsable, balingaka bango buzoba te. Neti nga alingaka nanga buzoba te, nazala na kwe na nga, balingaka nanga buzoba te. Si okotaki, okota na buzoba. Nakota nini? Neti okotaki neti ke osoutenir. Non, je n'ai pas dit ça, je n'ai pas dit ça. Nalobi nalingaka nanga buzoba te, nalingaka mpe okota na makambo buzoba te. Yango na avanda na kwe nanga. Je n'ai pas dit que ye so akotala nde eza buzoba. Non, non, ye nde il faut pas aloba ke baartiste baa mabe. Ekomi ka mabe, théâtre ezokufa likolo, baartiste baa mabe. Yango eloko nalobi, yango nalobi, yango nalobi. Ntango lequel émission azali na biso te, ntango bakangi yo, nga na oyo osala nini? Ntango olobi biloko wana, nakoya. Soki alobaki makambo mosusu, ainjiraki te, ali makambo oyo boye eza nango na nzela, là je vais soutenir. Ndeti Saisai, ntango bakanga Saisai, bakanga ye injustement, ngai na sungi ata tokende otala Saisai na prison, tosala effort, tokota tokotala ye parce que ezalaki injustement, bakosela ye makambo. Et alors émission epela, tout le monde l'a regardé, y compris yo kutu olobi otala yango. Bo dis-moi, ata yo moko, so balobi émission eza nango fake news, eza nango lokuta, là on allait soutenir. Mais on peut pas venir comme ça kaka, toi tu passes l'émission, fingi bato. Non, non, non. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, président, président, pour comprendre que azara vraiment toujours vraiment tiens vraiment les points sur les i vraiment pour na éclaircir makambo nyonso vraiment. Donc émission date mais c'est vraiment suka. Le président na habité relation nyonso yango na bina na na sila bisa lelo na théâtre na biso. Relation bien. Ngalaka bien na artiste nyonso. Tout bato nyonso nazoba no vérité, ngalaka bien na bato nyonso. Bato baloba ah viana aza boya, ye nde moto aza fou, ye nde moto aza fou. Loba na ye so asapesaka mbote na boya. Nga naka bien na bato nyonso, naka bien na bato nyonso. Nakumisaka Nzambe bakoko po agardelanga succès nanga place ezaleli. Nalingaka succès makasi te, nalingaka mpe ya se te, nalingaka na ezalaka stable. Nakumisa Nzambe bakoko ndenge asutenaka ngai. Nalingaka nanga baproblème te, nakendaka mpo simba kisi te, na nene esprit, esprit nde soki eza ebele. Donc jete buta ndela nga na jete oye na makasi nazali oye spiritualité nazali soki na mbongo lekanga lekanga na stable place naza, place nasuki yango wana. Nalinga nakita te, na ngai namata te, nasuka place nazali. Quand même bana nanga bazolia, mwasi nanga azolia, baparent nanga bazolia, famille nanga ezolia, nga mpe naa nanga bien, groupe nanga mpe eza bien. Naoluka esu nini? Des anciens na biso mpe yango eye, des anciens na biso ezali bon. Naoluka nini? Na force nanga te, oyo Nzambe apesi ngai yango naozwa. Nalingaka koforce mpena makasi te. Donc c'est comme ça. Natuni question wana parce que lelo tozomoni audio moko efuti na internet. Nayebi te soki oyokaki yango, yo oyebelaka yango mingi te. Nayebi soki otyela biso yango oyo eparaîtrait ke Dinana azotonga Sila. Eza lokuta wana, voix Dinana te. Voix Dinana yaka bongo te. Babenga ye la douce pamba. Voix ne yaka douce. Salaka théâtre. Oui, tovanda na joie mpe pa Dinana. Voix Dinana yaka bongo te. Eza ye te, achangeaka voix te, eza ye te. Yo soki Adinana nda oloba pembeni mo. Osoyoka, yoka sikoyo audio wana, oyoki audio wana. Ye te. Pourquoi les gens balingi kocréer eloko moko de toute pièce mpo banuire kaka bato? Elongo esila na Bellevue, ekomi sila na Dinana. Non, non, pas jusque là. Moi je peux pas tolérer ça. Eloko wana otelemela yango. Non, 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 non. Oyo bato bakomi oteka bavoice ya bato wana ya lokuta. Aotonga bango mpo azwa nini? Ah, bango alors que voyage na ngai États-Unis, Dinana eske azalaka nanu orgueilleuse? Yebisanga sika aza orgueilleuse mpo koloba ngai nakokende na États-Unis, oki nakokende ngai na États-Unis na ngai non wana lokuta, ngai nango lokuta, eza lokuta, bacreye yango, babebisa motema Sila te, babebisa motema Dinana te. Très bien. Nous sommes arrivés à la fin. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nabi deux, trois personnes bataille au lilo parce que émission vraiment nabi bele ba otala. Voilà. Na pesi mbote na tout seigneur tout honneur. À tout seigneur tout honneur. Flore Soupe moi siap. Pembe, là où repose le cœur de Doudou Soukou, la mère de mes enfants, Bibi de la Renta, olobisanga ki yakanga ko ekonda. Na pesi mbote na wawa bakula, walijo, papa na brinela monka amour na bijou, masa nanga propre. Na pesi mbote na Filigence Basilwa, l'être suprême de France. Mobali ya mbongo ebele, bilamba ebele, grand prêtre na pesi mbote. Alain Nzau, papa Matumboli na pesi mbote. Pasteur Junior Mpakia, mon ami, hein? Junior Mpakia, mon ami, motema ya mama nanga Masamba, hein? Mama Masamba, Jeanne Masamba, oyo azalaki ex danseuse ya Werrason, bête sauvage, Jeanne Masamba. Na pesi mbote kala mingi te, ngai na ye totravaille biloko moko boye, bakosentir. Na pesi mbote na famille Fumu Nsuka mobimba, famille Diawaka na mobimba, oyo eza na Poto, oyo eza na Kisangani, oyo eza na Lubumbashi, grand prêtre Levi Niwa, na pesi bino mbote, hein? Bambote ebele na honorable Eli Kumbi, hein? Le bulldozer du parlement, na pesi yo mbote, hein? Talaka yo, ah, honorable Kamalando Bruno Yonde, Kamalando Bruno bana funa ba sima na yo, hein? Napesi mbote na Jus Mvuata, colonel Jagger, ami d'en face. Groupe na biso mobimba les anciens. Président Omar Kabongo napesi yo mbote. Liberté Bobila, merci mon ami, hein, na intervention na yo. Groupe Cinéma Kiamona mobimba napesi mbote. J3 Molongi Kikwenya, mikolo wana succès papa Kikwenya, hein, Robert Mangombo napesi yo mbote place ozali. Talaka yo Robert Mangombo, wumela président Reagan Obama, Mfuluzi Reagan Obama, Asbel Apancho Kwetu, hein, Asbel na biso wana deux fois le 27 août, marche, marche de santé à Mobange le 27, donc yinda mabe. Donc moto oyo azwi libanga, oyo azwi te, hein, talaka mais napesi mbote na Londres, Bibishi Yesanga Kabishi, hein, napesi yo mbote Bibishi Yesanga, talaka yo, hein, phénomène Malo na oyo na Columbus na États-Unis, Papi Mulumba, Papi Mulumba mon ami, hein, ozalaka toujours talaka moto asomelaka matériel nyonso ya technique ya groupe na nga, hein, napesi DG Bruno, hein, Biso TV, DG Bruno basalamu no yango, merci mon, merci mon DG, hein, Biso TV momba bambote ebele. Merci na Lekechu, lekeleke, Lekechu, bala pembe, mutu batonga. Yo na benga ko mutu badi ba mulowa, mutu bazoluka baboma moza toujours. Talaka yo. Fiston Batista Nzau. Merci beaucoup président Doudou Soupu, c'était vraiment un réel plaisir koyamba on émission na Mozindo. Merci à Jonathan Dario sur ma caméra, nous sommes arrivés à la fin. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba. Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.